Quartier 1 na quartier 2 Masina, salité, surtout na direction CEP. Bolanda ba reportage oyo. Kamera ya CNL ekitaki na commune ya Masina mpo na kolakisa bino lisusu modèle commune oyo ezali kobeba. Neti awa na quartier 1, précisement na direction ya CEP Congo, modèle nzela ebebi, bokondima te, mituka moyen eleka ezali te, potopoto ya kosakana te. Bachauffeur bakomi kutu koleka na baavenue ya pembeni. Population balobi trop c'est trop, bakoleka lisusu te, bakangi balabala, ata moyen mutuka moko ekóma na rive mosusu ezali te. Oyo bozomona oyo ya direction monene vraiment, ntina na seko to kuna Kwilu, Lonzo, Lusanga, ti bakenya na se kuna, to baveni kuna mpenza bien te. Mai ya nzela oyo so mbula ebeti, ekoma kokita kuna, partie ya nzela ya marchel bien te. Ndenge moko na quartier 2, na direction ya se ya pont, tuyau ya Régie des eaux moko etoboka banda kala. Régie des eaux ekipa, mai etonda na balabala, esangani na saleté, solo ya kosakana te. Population oyo ezali kovanda wana, moyen bavanda lisusu malamu ezali te. Mama bourgmestre ya commune ya Masina, quartier 1 na quartier 2 moyen te, population bazali kozela se intervention na yo. E nini?